الأجرام المتشكلات والسوق في حضرة الناسوت. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء البناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. فالحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا شبيه ولا مشاقل ولا معند ولا صاحبة ولا ولد ولا منفصل عنه ولا متصل ولا داخل فيه ولا خارج تعالى عن ذلك علوا كبيرا. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وحشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Lelo simba ya kutatola bomoko ya Allah, simba ya kukumisa Nzambe subhanahu wa ta'ala, simba ya kupesa prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam à travers introduction au yototi sala toyiba ete lelo ezeli mokolo munene, mokolo ya tasbih, kosala tasbih, pour glorifier Allah subhanahu wa ta'ala. Lelo ezeli mokolo munene, ezeli mokolo ya tamjid, kotombola munene ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ezeli lelo mokolo ya takbir, elakisaka Nzambe azali munene pe kosala takbir mingi mokolo lelo. Po ezeli fete munene parmi mikolo minene ya fete na katikati ya lingomba ya Islam. Lelo ezeli mokolo oyo tozali kofete nde réussite po ete touti musika, touti kosala oyo ezali obligation d'abord mpona bacroyant, mais toyebaka mpe ezali obligation mpona bamusulman po ete na lingomba ya Islam som Ramadan ezali likonzi parmi les 5 arkan islamique. Lelo ezali mokolo munene lokola ezali obligation toyebaka ezali dein ezali nyongo, tozali na badroit, tozali na badevoir. Soki Allah subhanahu wa ta'ala apesi biso obligation ya kosala carême ya Ramadan, c'est une obligation. Esengeli mutu nyonso a son activité asala yango. Soko osali yango te, franchement, vous avez un compte à rendre et prêt à la subhanahu wa ta'ala. Tosepela te po tozali kaka kosepela mokolo ya lelo ya idi, mais totala kosala oyo tosali. C'est un devoir, c'est une obligation. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala a prescrire biso, a ordonné, a obligé to sala yango. Ce que osalité osali na nyongo. Ata okufi Nzamba kotuna yo nyongo na yowana. C'est une dette morale. Inna laha la yakhlifu al-mi'ad. Nzambe abosanaka jamais maloba na ye, promesse na ye. Obligation, c'est une obligation. Devoir, et c'est devoir. Mais droit, et c'est droit. Les lois, vous allez conféter pour tout, qui ça, obligation à la subhanahu wa ta'ala. Et c'est des dettes. Une dette, où il s'engage les moutons, surtout à quoi ça. Les Zambés na mawanaye,
apesi biso moyen mpona baye bazalaki malade, baye bazalaki na voyage, baye bazalaki na incapacité mpona kosala siyam ya ramadan. Bakosala ndenge nini? Koyeba koleisa babola. Mais soki ozalaki na capacité na yo, mais oboyi ko jeûner, c'est une dette et tu dois payer. Ebele bakanga bakarem ebele, mais batikala na banyongoti lelo bayeba ete bakofuta nyongo wana. Karem ekomamaki mpona baprophète ya mwende Isa bin Mariam azalaki ko jeûner ye moko na kati ya désert. Ya mwende baprophète Moussa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, tous les prophètes bazalaki ko jeûner ko kanga saum oyo. Mais na bolingo na ye Allah subhanahu wa ta'ala à travers molinga minaye Muhammad sallallahu alayhi oyo ezalape à la portée des musulmans ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Toyo qui sa prophète ne se sonite karem eye pour te jeûner. Asuyamul junna karem ezali protection. Mutu oyo azali ko kanga karem oya kangaki aibek azali na protection à Allah subhanahu wa ta'ala. Satan a koyote. Karem ezali shafa'a. Karem ezali lokola avocat na biso mokolo wana. Karem akotelema pour alobela biso et pa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawaid bénéfice ya karem la tursa. Moye ya kotanga ya mwezeli ezali ebele konika. Et loko oyo ekomama mpona bato ya kala surtout ba prophète lelo eloko wana ekomami lelo mpona ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais la plupart des musulmans bazali kokokisa yango te et c'est un devoir. Nous avons des comptes à rendre et pas ya Allah subhanahu wa ta'ala. Le carême est terminé. Ba oyo ba silisi sanza oyo na distraction zambe daïb. Et ba oyo ba kangi carême ndenge sengelaki. Inna laha la yaduna amal musini. Zambe boyaka jamais kofuta bolamu mkozali kosala. Le carême est venu, le carême est parti. Tous se pela. Tous la te, tous ali ko se pela po ezali lokola mokolo ya fête, lokola bat ba fetaka ba musicien na batu ya dunia. Fêter parce que to utina musala munene. Le carême était un voyage. Carême ezali ko rapprocher mutu na Allah subhanahu wa ta'ala. C'est le moyen le plus facile, le plus direct ya kokoma epai na Nzambe subhanahu wa ta'ala. Nzambe kolo shini ndako denge Nzambe. Ndako nyonso ezali ya bino. Wasuya muli kasi carême ezali pona Allah subhanahu wa ta'ala. Okomona jamais mutu ya mokili. Jamais président, roi bazali kokangela ye carême. Kaka Allah subhanahu wa ta'ala carême ne ibada oyo ezali contraire na ibada mosusu. Na carême toloba yango clairement ezalaki na pene misato. Tozalaki na carême ya bamusulman, carême ya nzoto. Lelo lokola tokomi mokolo ya idi, c'est supposé que nous avons purifié nos corps. Bazoto na biso ekomi petwa. Bazoto ekomi pur. Poto kangaki carême na biso na biteni 7 ya nzoto. Kola 7 jours de la semaine. Kola 7 versets de Sotra el-Fatiha. 7 portes ya paradis. 7 portes ya enfer. Bilembo. To biteni 7 ya nzoto na biso nde ekangaki carême. Monoko ekangaki carême. Ozalaki kopekisa munoko ekoka kosala mabete mabeba te kofinga te pas de faux témoignage bacritique te makambo lokuta te topekisaki munoko na biso ekangaki carême lolemo totala ndenge Allah subhanahu wa ta'ala apesi biso lolemo atie lolemo na katikati ya munoko na deux barrières barrière ya liboso ezali minu ya mibale ezali mbeba nyonso wana po totalaka que lolemo c'est très dangereux wakadhalika nufasil ayati liqawmin yankiluna botala ndenge tozali ko expliquer bilembo na baye topesi mayele ya ko comprendre lolemo lelo mozali capable ya kosala n'importe quoi
oyo akotika lukuta te na karem atika karem na ye parce que azali kokufa nzala ya pamba misu ekangaki karem misu na biso tokangaki nango karem kotala biloko ya pamba te kovanda yo nyonso na katikati ya télévision te kotala n'importe où te misu eguide yo mpo okende kosala mbeba te mais isu na yo biso ekanga karem etika makambo ya pamba etika kotinda yo na masumu etika kosalisa yo mpo okende banzela ya mabe nzambe apesi yo misu mpo otalaka likolo otala ndenge asali mapata nzambe apesi yo misu otala océan ndenge ezali kokende ozomona horizon te nzambe apesi yo misu otangaka Quran Karim misu mpo otambolaka okende kolukaka risque nzambe apesi yo misu te okende banzela ya pamba okende kosala kikuluna osala kipomba okende kosalaka zina la misu ekangaki karem na sanza oyo karem makolo ekangaki karem nzambe apesi yo makolo mpo otambola okende kolukaka risque apesi yo makolo otambola okende kopesaka bato conseil okende kovisitaka bato bazali maladi na hôpital okende kotalaka bato ovisitaka bango nzambe apesi yo makolo te etindaka yo bisika haram bisika zina bisika ya kokende kosala bafaux témoignage bisika ya kokende koyiba eliyom mokolo wana nzambe akokanga mbembo na biso mais akolobisa makolo na biso nde kotémoigner ekoloba nyonso tozali kosala mpe baboko ekotémoigner tokangaki karem na makolo na biso bomutu na biso sexe ekangaki karem libumu ekangaki karem bien que bamusulman ebele bakangaki kaka karem ya libumu matoi ekangaki karem nzambe apesi yo matoi oyokaka toli karem oyokaka Quran Karim oyokaka dhikrullah karem esalisa yo mpona kozwa risque mpe kosalisa bato ezalaki te ere nyonso place bato bazali kofinga ere nyonso na télévision kokende kobinaka lala bref tokangi karem nzoto mobimba wana ezalaki karem ya bamusulman mpona kobesanisa nzoto na biso ekoma petwa ekoma pure et maintenant que biso bamusulman touti kosilisa chaque ramadan suyamu na biso donc esengeli nsima ya karem oyo bilembo ya karem elata biso bilembo ya karem etikaka biso bisika tozali kokende eakompagne biso ezali lokola mutu awuti kodinda na katikati ya océan ya parfum ntango akobima nzoto ezalaki na parfum mutu odindi na katikati ya mai ntango okobima nzoto na bilamba nyonso ekolola oti na karem ya solo après karem mpo oyeba ke karem na yo endimami bilembo ya karem ezala na yo bisika ozali kokende bacroyant bakangaki karem ya nzoto bakangaki mpe karem ya motema le cœur pour l'iman c'est le problème du cœur na cœur motema de esika nzambe subhanahu wa taala azali man arafa nafsahu fakad arafa rabbahu oyo akoyeba motema na ye asi ayebi nzambe inna allaha yahulu baina almari wa qalbi nzambe asintercalé entre l'homme et son cœur nahnu akrabu ilayhi min habl alwarid tozali pene na yo koleka kutu musisa ya motema na yo ça c'est le langage divin nzambe aza na langage na ye oyo ezali bien codé baarifuna billah bato bazali mafutuhu oyo bafungwami nde bayokaka langage ya ala baprophète baza na langage ya bango bawali bazali na langage na ya bango ata bato ya maboma okomona bango na balabala bazali koyoka na maboma na bango ils ont leur langage et même les fourmis baza na langage na bango okomona bato basoda baza na langage na bango ayebi so 15 16 19 18 15 13 point lancé donc baza na langage na bango donc chaque groupe chaque société a son langage karemi ramadan ici nzambe azandela motema nulle part ailleurs olingi ozwa nzambe kota na motema okoluka ye mais mpo okota na motema na yo esengeli cheikh tarbiya toza na bacheikh lolenge misato toza na cheikh ya islam
azali kotangisa bato maye ya sharia, maye matali sharia, kotangisa bato sharia. Tozali na Cheikh Tarbia azali kopurifie motema ya mutu pe kotambwisa mutu suluk po akende kokutana na Nzambe subhanahu wa ta'ala. Enfin tozali na Cheikh Tarkia wana azali kosalisa mutu po azala englouti, a dilué existence naye dans des fausses existences, parce qu'il n'y a que Allah qui existe et personne d'autre n'existe. Karem bakroyam bakangi karem na motema po balongo la saleté nyonso, saleté wana nde ezali hijab, nde ezali barrière, ezali rideau oyo ezali ko empêcher bato bakutana na Nzambe subhanahu wa ta'ala. Cheikh Tarbia mosala na ye kosala mosala na nzoto ya mondi na karem oyo fallait topekisa mitema na biso bakroyant. Après avoir kokanga motema ya nzoto ya sharia, tokangi karem ya motema, tokangi na motema kopekisa motema ba sentiment nyonso ya animosité, kopekisa motema la cupidité, kopekisa motema la jalousie, kopekisa motema la colère, kopekisa motema el hasad, l'envie, kopekisa motema joie, kopekisa motema toutes les animautés, ma passion, les sentiments animaux, pour purifier mon thème, puisque nous avons mon thème, les sentiments ou des hijab et celui qui est en contact avec Allah subhanahu wa ta'ala. C'est supposé que les autres commis, les croyants, va purifier mon thème na bango, Zambé, azali en connexion directement vis-à-vis na bango. Les Mursinoun, troisième bateau. Le groupe, il y a bateau Oyo, va atteindre degré à excellence, à perfection. Inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, thumma radadnahu fi asfala safilin. Ala lobi, akela kimuto na proportion parfaite, na perfection. Mais Zambia yiko kitisa muto na ba degré. Tarika tijaniya na batarika mususu musale ezali komatisa mutu po akoma esika Nzambe akelelaka ye po mutu po na masumu akita azana se tozali kosala po tomata tokoma ndenge Nzambe akelaka biso. Et c'est ça notre mission, et c'est ça la tarika, c'est ça le chemin qui mène vers Allah, c'est ça le Houda. Le prophète Mohammed était porteur d'une double mission. Mission à Liboso, comme me la bato Houda, Zela, Kolaksa Bato, Zela, Yakokota la Motema, Kotambola, Kokende Kokota la Nzambe Songota. Al Houda, Houda la. Deuxième mission, Kolaksa Bato, Sharia, pour Bazala, le comportement qui toque. À l'islam, pour Khulq Hassan. Yasolo Tokangi Karem. Karem Nabiso Tokangi. Mamoussinouna, ma troisième position, bakangi karem na roho. Et c'est ça l'homme. Mon azali na zoto, azana motema, azana roho. Ina roha mina lai. Roho, c'est une partie de Dieu. Nde bonzambe ozeli katikati ya moto, c'est le roho. Roho. Moto oyo a atteindre perfection, moto oyo a atteindre degré nzamba akelela kaye, moto oyo akomi na songe, moto wana kokanga karem na nzoto na motema et enfin kokanga karem na ye na roho. Kokanga karem na roho, essayer d'oublier, essayer d'effacer, essayer de tuer toutes les fausses existences pour Allah yemoko atika. C'est lutter pour être et là comme sous éthique la teka Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shin halik ila wajhullah. Tout est appelé à disparaître, sauf la présence d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et là, Karem et Sengeli pour la moto atteindre degré à perfection. Moto oyo atteindre degré ya likolo oyo nzamba kelela kaye kanga Karem nabiteni misato. Le corps, le cœur et le roho. Lelo toye kokutana poto fete. Tozali ko fete nini?
ozali kofete nani, ozali kofete mpona nini. Moto afetaka mpona mosala oyo asali. Tomonaka bato mingi après examen d'état afete batie putulu soki azwi, mais soki azwi te ezali pasi. Moto ya mayele lelo azali kokanisa. Je fête quoi? Nazali kosepela mpona nini? Mpona masumu osalaki na karem ya sanza. Ozali kofete po okimaki suyam. Ozali kofete mpona nini? Po ozalaki kokende chaque fois na WC, okeyi kofume, okende na WC, okeyi kolia. Tu as fêté quoi? Pona butu ozalaki kosala zina, ozali kofete quoi? Pona lukuta ozalaki kokosa. Et c'est grave. Carême de l'or. Tozali tango ya kolobela ba condition ya carême te. Pour carême appartient maintenant au passé. Carême ikrissima. Mais total liboso tozali kopela. To garder comportement kitoko bizaleli oyo to mesani si nzoto, to mesani si motema, to mesani si ruhu na biso. To mesanisa yango bizaleli wana elata biso to tambola nango to changer. Okoyeba ndenge nini karime no ezalaki malamu tango komona nzoto échanger bizaleli sharia olati yango. Motema échanger bazua bakanda balukuta bahasa nyonso wana. Ruhu tango komona que rien n'existe kaka Allah subhanahu wa ta'ala. Et tu as réalisé le tawhid. Tu as réalisé le kul wallahu ahad. Il n'y a que Dieu qui existe et personne d'autre, rien d'autre n'existe. Carême, Nabiso, Ezali, carême complet. Dengue Zamba recommandé pour son Coran Karim. Odkhulu fi Islam kafa. Kotana Islam dans toute sa totalité. Donc, un carême au niveau de l'islam, donc un carême avec le corps humain, au niveau de l'iman, avec le cœur, au niveau de l'ihsan, avec le rose. Lelo ezeli munene mokolo ya kokumisa Nzambe subhanahu wa ta'ala. Lelo soki okangi karem na yo hakikatan ndenge singeli wallahi. Karem mokolo moko donc sanza moko pamba mbula moko na vie. C'est tout, tu es à l'aise. Et tu as réussi ta vie. Pour karem de ko protéger yo. Carême dès que mayo na paradis, carême dès que le belayo et pana Allah subhanahu wa ta'ala. Nzamba pesibiso mizan, surat ya Quran Karim, al mizan, la balance. Poto pesaka. Pesez musala aux kosala. Jugez-vous avant que vous ne soyez jugés. Pesez carême na yo avant que Nzambe atune likamo carême. Mais bakangite bakanga carême na bango même en dehors ya sans ya Ramadan. Pambate tokofuta yango et Dieu va nous mettre la chaîne au cou, chaîne na katikati ya cou. Soki tokokisite Nzamba laki oya laki biso akosala yango inalaha la yakhlifu al-mi'ad. Aboya ka jamais kofuta abebisaka jamais confiance. Et yo mutu esengeli ofuta pe oyo Nzamba pesio devoir na yosala. Pambate tu seras mis parmi les menteurs et Dieu va te demander compte. Chaque Ramadan est qui? Et le qui ne t'ose pas dans un besoin de Ramadan est qui? Et béni basili qui me basé, me basili que c'est Ramadan est qui? Est-ce que tu as mérité? Est-ce que ça l'est carême? Est-ce que ça m'a fait d'ailleurs? Carême est qui? Zambé alimbisa biso alimbisa bino be bisika bambe bezalaki Nzambe akoka kutisha bolamu pe baraka bi barakati salatu fatih lima ughliq اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد الكريم بار رؤوف رحيم. آمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الحمد لله كما يجب علينا من حمده وتنظيمه ونشكره سبحانه على إحسانه وإنعامه وتكريمه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الله بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله أهل التنظيم أما بعد كريم رمضان كريم إزلي مكوا إزلي بندي إبلي بزلي كوكاري سكي بكاني كريم كريم رمضان كوفيت نمشوا بي إسراف في الفعل كوسالا إكسي كو إكزاجيري نما كموزلي كوسالا أولي كو إكزاجيري نبيلي موزلي كولا لكيسي أتا وزلي كوسكا كو إكزاجيري نامي ميسو ما يدمينا ميسو وزلي كوسالا كوسالا كو إكزاجيري إلو كوانا إزلي كو بيبي سكاري إسك بكاري منا بيسو تو بيبي سكاري أمو أتا نكوتامبولا نكوسالا موسالا نيونسو إسراف في الفعل kadri lokuta mususu azali kokosa oyo nazali kosala jeu amali sheyatwi misala ya sheitan lokola jeu de lance lokola carte omona mosusu azobeta carte na katikati ya kareme lokola jeu de dame nyonso wana ezali kobebisa kareme wa nadratul fi shahwa otali mutu na sentiment otali boye mwasango kitoko misu kitoko ye wana leki a démarche moi je pas wana mobali ngambe na lingaka otali avec envie eloko wana ezali kobebisa kareme est-ce que biloko wana ezwi biso na katikati ya kareme maakulat alharam biloko ya haramu oyo ya kolia masanga olambelaka ndamu mpo ezali butu نموي شهر رمضان سانسان دي زدي رمضان سانسان رمضان زدي بتونا موي يوم الخميس يوم الخميس زلي سيرمان منسونجي والله وبلا ولا لوكتا تزالي كوانا موت كوانا مزلاكي اكسيدان كوانا زلاكي والله بتونا زلاكي تبا يبسا بيوندي au juillet au lapi pour soutenir le kuta taptu le sang biloko wana ezali kobebisa mpe kobomba mpe koderange saumu na yo ndenge totamboli ebele tosali tobebisi saumu na biso mais esengeli tosenga bolimisi epa na ala subhanahu wa taala yango nde nzambe na mawa na ye akomelaki biso zakati lfitri ofuta zaka likulli shei zaka وزكاة الصوم رمضان زكاة الفطر eloko nyonso esengeli bosali lango zaka bo purifier yango la purification ko purifier ko sokola ko petola som ramadan ezali nde ko bimisa zakat el fitr po bambeba ebele